Merci bandeko, nayebi ke ntango bokotala video oyo bino nyonso bokomituna, bokoloba oyo lisusu nani? Botika na mise presente. Kombo na ngai Papa Maoka Fwaku. Sengisa na se bakana balemba bazwanga basala pe eloko te, oboyi otiki kombo ya mbwa. Bambanda na ngai nyonso bayebi ngai. Danger eza courant mystique eza magie, sans Nzambe bord eza te. Tout boule n'est pas boule, mais tout boule est boule. Tout boule peut devenir boule car le monde est boule. Faut bouler pour avoir des boules. Yo boule na yo eza nini? Po nga papa Maoka fois boule na nga eza kaka ya kosekisa bino. Bongo lisolo mosusu bandeko. Moyibi ake koyiba. Ntango moyibi ake koyiba, akoti na ndako ya bato place akendaki koyiba, akuti ndako ya polele. Abandi kobimisa biloko libanda. Nzoka ndako moyibi akotaki ezalaki ndako ya maître. Maître akendaki ambiance na ye, une heure, deux heures maître azongi. Ntango azozonga boyi, moyibi atala boyi na libanda, amoni mutu na pembeni na porte na ye. Moyibi azongi na kati ya ndako. Maître pa ye akoti na ndako na ye sans kotala ke biloko eza ya kobima te. Bino moko boyebi kaka moto euti na divers, ntango azokota na ndako amitalaka te, aye kaka ayebi ke ndako na ngai, akoti na ye bana poto, akoti mbala moko. Ntango akoti na ndako, tellement maître amesana na système akotiaka fongola na ye na médaille, akangi porte cra cra cra, azwi fongola alongoli na porte, alati na kingo ye wo. Maître ake na mbeto alali. Bana poto, bana Kisasa, bana ya Brazza, bana ya Congo mobimba, bana ya Afrique, bana ya monde, yoka lisolo. Maître ntango ake na mbeto alali, moyibi place atikalaki aza kotala maître. Bandeko, bra wana maître azalaki nango eleki ya babrasserie ya Congo eh. Bra oyo maître azalaki nango nayebi te soki nakotia lokola bralima to lokola bra Congo. Masi oyo maître azalaki nango nayebi te lokola mastique to masi ya courant, masi ya kosakana te. Moyibi ye moko atali kaka maître ndenge alalelaki, moyibi alobi en tout cas awa nakokoka te bana poto. Mbala moko moyibi abandi kotala maître wana, tozalaki na ba une heure, deux heures, trois heures, quatre heures. Moyibi alobi en tout cas awa ngai nakokoka te, fona mibimisa kaka moto oyo amona ngai. Mbala moko moyibi place alalaki atelemaki, aye pa maître place alalaki, mbala moko aningisi maître. Yaya, yaya, nalalaki na nga pa na biso, me na comprendre te nakomi awa. Yaya, maître alalaki na pongi, maître asusumuki, hey! Maître agangi, moyibi bagangi, hey! Bana poto tika tala ngai naza fiere ye ndenge nabetelaka bino masolo boye, masolo oyo nabetelaka bino yango naza fiere. Ntango maître agangi, ah, moyibi bagangi, hey! Bango mibale baba babangi. Mbala moko maître pe tanke maître mbala moko atali te oyo ndako na ngai, maître akotiki maître eyoke baya liboma ye oyo nani yo nani yo nani. Mbala moko moyibi place azalaki yoka mbala moko oyo yaya nalalaki na nga pa na biso, mais na comprendre te nakomi awa. Maître alobi oh, olalaki pa na bino ocomprendre te okomi awa eh, oza moyibi oyo te yaya, oza ndoki oyo te, bongo yo oza nani? Yoka moyibi yaya nalalaki na nga pa na biso, mais na comprendre te nakomi awa. Mbala moko maître alobi bon ça va, soki natali bien oza moyibi, mais soki nalobi nabelela yo bato baya tobeta yo, ou soit nga moko nabeta yo 3 balles na panzi, oponi nini? Bana poto, bana Kisasa, fo bomona moyibi ya courage atombola mbala moko panzi yaya ni ata yango kaka. Bandeko, maître na kanda awutaki kobunda 32 komba aganiaki kaka te, maître niati moyibi ku moko na panzi ta. Bandeko, moyibi akiti, maître ukananga to nini yango. Bandeko, maître ayebisi ebongama. Bandeko, moyibi fala change panzi, azwi panzi wana azongisi lisusu kaka panzi wana. Bandeko, moyibi azongisi panzi, maître atali lisusu panzi. Bandeko, moyibi maître aniati deuxième mibali na panzi ta. Bandeko, moyibi mbala moko akangi maître, pardon, belela kaka bobeta nga ngro yo moko okoboma ngai, belela bato baya kaka. Merci, ça c'est la voix de papa Maoko Fwa kosengisa na se bakana balemba yaya. Alors ndenge eza wana nalubaki na bino oyo kombo na nga papa Maoko Fwa kosengisa na se bakana balemba bazwanga basala mpe liloko te, oboyi otiki kombo ya mbwa. Bambanda na nga nyonso bayebi ngai, danger eza courant, misike eza magie, sans Nzambe bord eza te. Kolo, longola ngai bomoto, lakisa nga bonzambe na yo. Bomoto ekweya, bomoto ekweya. Bazwaka Nzambe, bapesaka na moto. Abraham azwi Nzambe, apesi na Isaki. Isaka azwi Nzambe, apesi na Jakobe. O yango biso tosengi bonzambe na yo papa. Nzambe mata yaya. Tika tobeta lindanda e, milimo ebika lelo yo. Eh, bomoto ekweya ye, Nzambe mata yaya. Eh, na bozambe na yo e, mama Sara abotaka Isaka o. Eh, na bozambe na yo e, mama Ana abotaka Samuele o. Eh, na bozambe na yo e, makasi na biso nde mabondeli. Aleluya. Daniele na libula bankosio akomaka nkosio. O na bozambe na yo e, linda na Daudi ekangoli Sauli e. E na bozambe na yo e, Dawidi akweyisa Goliate o. Eh, bomoto ekweya ye, Nzambe mata yaya. Aleluya. E na bozambe na yo e, nzete ya Mose ekabolaki mai e. Aleluya. Eh, bomoto ekweya ye, Nzambe mata yaya. E na bozambe na yo e, Joseph alimbolaki ndoto ya Falo. E na bozambe na yo e, Joseph alataka bokonzi. E bomoto ekweya ye, Nzambe mata yaya. Estere liboso ya roi ye alataka bonzambe. Ngai mwasi kotanga makila na nsimbe na mba na Yesu nabiki. Eh, bomoto ekweya ye, Nzambe mata yaya. E na bozambe na yo e, Jetie alataka bokonzi. Profete Eli liboso ya bala ye alataka bonzambe. Eh, bomoto ekweya ye, Nzambe mata yaya. E na bozambe na yo e, Petelo abendaka moniama. E na bozambe na yo e, Bartime amonaka Nzambe na ngai. Aleluya. Eh, bomoto ekweya ye, Nzambe mata yaya. E na bozambe na yo e, Lazalo asekwaka na lilita. Bitumba libota ekweya ye, Nzambe mata yaya. Misato de kulusu, moko azalaki Nzambe, eza Yesu, eza Yesu. Tika nalata nanga onga na sote awa, nga na sote. Nkolo nayeni epa na yo, nalingi nalata elamba na yo, nalingi nalata matoko, nakoma mosali na yo papa ye. Ngai nalata nanga lelelele, tika nalata nanga lelelele. Ngai natiki kuluna, natiki bambiase, natiki milangwa. Ngai natiki kuluna, natiki bambiase, natiki banyonso. Tika nalanda nanga bonzambe. Ale tika nayeba nanga Nzambe nanga, tika nabina nanga, tika nayeba nanga. Yo nde Nzambe ya nyonso, Nkolo nanga, bonzambe lebongi mpo nanga, yaya nanga e, nabengaka yo yaya, yaya e, yaya. minyoko na ngai. Bonzambe na yo papa esilisi bapasi na ngai. Bonzambe. Profete Eli azwi bonzambe apesi Elize. Tika tolata bonzambe mokili mobimba.